Mpe nayokaki bato baloba kaka o bateki mboka banexe Minembwe na Rwanda. Na Rwanda. Na 1953, avant indépendance, Rwanda na Burundi ezalaki ba entité ya RDC. Tozalaki kolia monnaie moko. Tozalaki gérer na gouverneur moko ya mondele azalaki na Ngaliema. Donc Lamuka na minute oyo mwamba ekoti zelu yango moni remise et reprise ekomi mikakatano. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awa na Emergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakwikila par rapport à évangile. Oui, esengo ezalaka mingi ya ngai koyeba ke bovandi liboso ya baecran na bino, liboso ya bapc na bino mpona kolandaka émission mpe chaîne oyo bolingaka mingi, Émergence One TV. C'est vraiment un grand plaisir pour moi aujourd'hui ya kosala susu mosala mpona intérêt na bino, kosala susu mosala mpona korépondre na bapréoccupation mpe na baquestion na bino. Lelo na plateau oyo naza na esengo ya koyamba moko ya bacombattant, moko ya baguerrier, moko ya bato oyo baza vraiment na matière politique na République, ya République démocratique du Congo, na kombo ya Saint Thomas oyo lelo naza na esengo ya koyamba ye. Bonjour Saint Thomas. Bonjour Arnaud Mido, bonjour na balandi na biso ya Emergence One TV, bonjour na ba sponsor na biso po moni ngai awa. Peut-être yo na yebi te, mais nga pena nde na no moni na vanda na na deux sponsors principal. Nzambe na couple oyo ezalaka elengi, Carlos José ya Sandralina Mbabu, vraiment mwasi kitoko ya mboka oyo na bana na bango Kerim na Véronica, vraiment ba sponsor na nga bango wana. Donc na remercier bango lisusu ebele ebele, et puis na bandimi oyo bandima Emergence One TV ba continuer ko s'abonner massivement. Donc plaisir à kosakana te mpona bango. Oui, merci vraiment, je profite aussi na occasion mpona ko saluer ba abonnés nyonso ya Emergence One TV, vous êtes partout à travers le monde, bolandaka biso, bozalaka toujours wana présent mpona kolanda biso. Na profiter mpe kopesa Carlos José et puis Sandra Mbabu, mama na Kerine, mama na mwana wana oyo wana nalingaka mingi wana. Donc na profiter napesa bino mbote, merci surtout mpona soutien oyo bozali koapporter na Emergence One TV. Grâce à Nzambe toza osika tozali lelo et na baeffort na bino nde mpe ezopermettre tokende liboso. Grand merci mpe bonjour et bon dimanche na Francine Ndombe et Kandi Chama Kaiser Tumbaki Goma na Afrique du Sud. Oui, Saint Thomas, tokoti directement na basujet na biso ya lelo parce que ville ya Kinshasa eza en ébullition. Je te dis, je sais pas ce que koyebi parce que il y a un dossier, il y a un problème et une grande préoccupation au niveau de l'Est, na côté ya Minembwe. Saint Thomas, il y a un journaliste d'investigation, un agent sur terrain, on a bengaka news moko te zapaka yo. Au juste, hein, qu'est-ce qui se passe na niveau ya Minembwe? Non, na niveau ya Minembwe, merci d'abord pour la question. Niveau ya Minembwe, il ne se passe rien de grave à part diversion, na intox, mais en réalité, il ne se passe rien de grave parce que Minembwe ezali est commis actuellement commune rurale. Bautaki ko, c'est depuis 2013 d'ailleurs ezalaka commune. C'est depuis Voté 2013, l'ensemble, ezalaka oui. commune, oui. Décret signé par Matata Mponyo depuis 2013 et vu makambo ba démembrement, puisque pour le moment il y aura nomination à ba bourgmestre sur toute l'étendue de la République dans le cadre ya ba, excusez, ya territorial, je crois c'est le travail qui est bientôt. Ministre intérieur osala yango. Donc pas de panique, d'autres communes seront comblées d'ici là. Alors il n'y a rien. Sauf que omoni na kati ya diversion lokuta nde elekaki mwa trop. La façon dont on explique la chose, c'est comme si Minembwe ndenge nga mpe nayokaki bato baloba kaka o bateki mboka banexe Minembwe na Rwanda. Na Rwanda. Mais géographiquement parlant, faut être bête pour penser comme ça parce que Arnaud nayebi te, biso mpe totanga géographie. Soki carte ya Congo ya RDC ositue Minembwe, totali na place Rwanda ezali, donc eza lokola tobetanga na ato wapi, na Kauka. Ato na Kauka, na commune ya Kalanga. Nayesa to baannexe Kauka na Masina nde Minembwe na Rwanda babongo yako nayesa to bakangisi Kauka na Masina, bateki Kauka na Masina. Or eza pratiquement impossible. Donc problème eleka yango wana. Donc il faut d'abord toyebaka mboka na biso avant tobanda koloba biloko ebele ebele. Toza na démocratie, je suis pas contre baopinion ya bato, mais sauf que baopinion wana faut ezala mpe accompagné na mwa vérité moko boye par rapport ya réalité. La réalité que commune wana ya Minembwe ezali na kati ya territoire ya Uvira et Uvira ezali na kati ya province ya Sud Kivu. Maintenant, province ya Sud Kivu ezalaka frontalier na Burundi, plus particulièrement Minembwe wana okuta ezali frontalier na lac na Burundi. Maintenant, c'est plutôt province ya Nord Kivu nde eza frontalier na Rwanda. Si on me parlait peut-être de Goma, je pouvais accepter, mon frère à moi. Na ndenge mabe te, nga naza nanga contre mutu te. Mais par rapport à la réalité wana ya Minembwe ba annexé na Rwanda, c'est là où Donc, géographiquement parlant, c'est impossible, hein? Minembwe ezala annexé na Rwanda. Impossible. Ça bobi ba annexé Congo na Belgique. Je dors, je dors debout. Au juste plutôt pas le wana ekoti ke ezaka mpona installation ya bourgmestre pa ministre na biso Azarias Ruberwa. Non, non. Ba crise politique ebele, ba crise ya ba légitimité ya ba régime eleka na mboka na biso permettant que dynamique moko s'installer au sein ya mitu ya ba Congolais toyina ba Rwandais par rapport ba régime elekaki, toyina ba Rwandais. Maintenant ba Rwandais biso toyina makasi na Congo ezali Batutsi. Sikoyo Batutsi rwandais wana baya na Congo par bavague. Il y a des vagues oyo baya avant indépendance, il y a bavague oyo eya après indépendance. Après indépendance, à travers ancien directeur ya cabinet ya Mobutu, Bisengimania, oyo asengelaka bango ordonnance na 72, et l'ordonnance a été abrogée vers les années 80 ya makambo ya nationalité ya Banyarwanda wana. Toye koévolue, vague ya Bahutu rwandais bango mpe baye koya na 94 lors ya chute ya régime ya Habyarimana. Maintenant, vague mosusu ya Barwandais ya Batutsi baye koya siko en masse na 96 na entrée ya AFDL oyo bazwaki pouvoir na 97. Maintenant, ensemble ya babiloko wana, ensemble ya babiloko wana nde esali lelo biso Bacongolais batuerie na bamassacre oyo elekaki mpo bango lelo basinstalle na mboka na biso, epesa biso haine moko particulier na communauté wana ya bato ya morphologie tutsi. Maintenant, c'est ce qui à la base maintenant ya problème eleki. Juste ntango bato bamoni image na réseaux sociaux, un tutsi à la personne Azarias Ruberwa aza koinstalle bourgmestre ya commune ya Minembwe, nde Epelisi moto. Epelisi tole oyo justement mpona condition ya oyo etikala déjà na mitu na biso, puisque moni nde nayebisaka yo ke y a des Congolais oyo Kabila aza président te, mais bango batika ye président na mitu na bango. Il y a aussi des Congolais comme ça. Or tout au long ya processus, tout au long ya parcours ya bacrise, d'abord AFDL ntango akoti, mpo bato bayebaka te origine ya guerre AFDL ebanda AFDL te, ebanda guerre ya Banyamulenge bazoréclame nationalité congolaise eye Banyamulenge ngo banani? Baruberwa ti. Baruberwa eza Voilà. Eza ekolo na kati ya Congo to eza délégation ya Rwanda oyo bayaki kovivre na Congo? Non, non, eza peuple moko Babelge badeplasaka bango tellement bazalaka koyokana te na Bahutu. Masse moko eyaka na Congo, bazalaki lokola baréfugié, bazalaki place bavanda, batiaka bango na Mwenga, nani, Mulenge, eza montagne na Fizi kuna. Na bangomba ya Sud Kivu kuna. Te batiaki bango ke donc boko exercer nde baactivité politique te, mais bovanda quand même. Mais baétranger. Oui, ba Batutsi ko bayaki s'installer vers les années avant l'indépendance. Mais ils ont trouvé quand même des autochtones, Bafulero, Babembe, na nde mwa bandeko na biso mosusu bazalaka ya kote kuna. Maintenant bakomaki kocohabiter ensemble. Mais plus tard, koswana ya bambele, puisque bango baa baéleveur cultivateur, bakutaki mpe baninga baa même rythme, evandeli ezalaki bien te. Ba plusieurs fois mwa batiraillement ezalazala. Maintenant RFD akoti, RCD so basimi minduki kaka mpona protéger RCD Goma, kaka mpona protéger bandeko wana. Toye kodéboucher na accord de Lusaka, ememi biso na Sun City, toke dialogue tout na dialogue nde bandeko bake koma sikoyo bacongolais après signature accord global et inclusif. D'ailleurs bomonaki ebimisaki Ruberwa vice ministre président na 1 plus 4. Ok, c'est ça. Donc c'est à partir de là que bandeko bazwaki nationalité. Congolais. Première élection mpe tosalaki na Congo, Ruberwa a été candidat président de la République. Wana yebi. Tout le monde avait vu, bino moko boyebi, c'était sans UDPS, moi encore baTshisekedi bazalaki na kati te. Toévolue bien que Ruberwa na RCD basali na 1 plus 4, bandeko na bango mosusu batuti, ba Laurent Nkunda et consort, bake banda minduki soki na bacréer CNDP, bavandi na table ya négociation, bakunda bake bondambu na bango, bakoti bango na parti présidentiel MP à l'époque, bango bamembre bamosusu batelemi M23 mpo basukaka na dialogue oyo esalaka bamalumalu, moto baorganisaka yango na Bukavu, na Goma wana. Nasuki na dialogue M23 comme quoi na kati kuna batikela bango entité wana eza ya bango, baza na bapolicier na bango, basoda na bango, ole basala république, bacréer armée républicaine. Bango baexigeaka mixage, bamixe bango, mais basangisa bango, basala bango brassage te, mais bango bamixe bango nde ya komixe. Donc bakamixe na FARDC, mais bango basalaka mutation te, balaka na contrée wana. Baclause oyo basalaki na M23, babi Kinshasa respecte te. Nomonaki M23 ebandi biso bitumba toujours, bandeko na biso batuti, Runiga, basulutani Makenga, baBosco Tanganda et consort, ere babomi bango mpa Mamadou Ndala. Bake na banégociation, basuki wapi? Négociation na gouvernement, ndambo baintégré, ndambo ya M23 bazalaka bamembre ya FCC et na banini wana nde tout au long Joseph Kabila akocréer ministère ya décentralisation, batia Ruberwa atikala wana. Bagouvernement nyonso esuccéda, Ruberwa azwaka ministère wana, bango baka installe nini wana. Mais problème elongwa ya baRuberwa na batuti ye kolata président Tshisekedi ndenge nini? Non, qu'on explique aux gens, Ruberwa souci na ye ezalaki Minembwe ezala territoire, mais soki commune. Donc c'est une victoire d'abord ya peuple congolais et puis président Tshisekedi na Londres bokaki ndenge alobaki ke Banyamulenge bazali bacongolais. Alors lokola bazali bacongolais, parce que soki président Tshisekedi alobaki na Londres ke Banyamulenge bazali baétranger, bandeko wana balingaki bacréer soulèvement, balingaki bacréer likambo autonomie ke na Rwanda balingi biso te, na Congo mpe balingi biso te, oni talela biso likambo, balingaki bacréer biso Palestine moko boye na kati ya RDC. Et président, grâce à président Tshisekedi na sagesse ne diplomatique, asauve eloko wana nde apesi bandeko condition. À éviter soulèvement. Voilà, éviter autonomie oyo bandeko eloko balukaka nde yango wana, ye aévite yango nde abeti bandeko eloko ya likolo. Président Tshisekedi ana sagesse mwa makasi, abeti bango eloko ya likolo, alobi na bango boye: boza bacongolais, maintenant lokola boza bacongolais, jour tokomona bino bosembeli susu république minduki, seke tokoloba boza bacongolais te. Parce que soki oza congolais, Congo toza na 450 tribu ezali awa na Congo, mais batribu etelemaka te mpona kosembela gouvernement minduki. Donc congolais nyonso, Congo mobima eza epai na ye. Bino boko kozalaka epai na bino kaka bino moko teke o biso Batutsi Banyamulenge te. Vous avez le droit de marcher partout Congo, tout comme tribu nyonso Congo. Congo partout eza mboka ya ye. Voilà, l'histoire ezali très complexe. Oui, omeka mpe orésumé kaka réponse na yo. C'est ce que j'ai dit. Na 1953, avant indépendance, Rwanda na Burundi ezalaki baentité ya RDC. Tozalaki kolia monnaie moko, tozalaki géré na gouverneur moko ya mondele azovanda na Ngaliema. Il gérait et la RDC et le Rwanda. On mangeait le franc belge nommé franc belge, franc Congo belge, Rwanda, Burundi, monnaie moko. C'est à dire que historiquement parlant, Rwanda na Burundi bazalaki baprovince rattaché na RDC. Donc Si ça dépendait que de Saint Thomas, ngai na koloba boye. Hein? Si ça dépendait que de moi, ndenge otuni ngai na koloba boye. Non, non. Nous devons former une armée républicaine, patriotique, dissuasif. Tokende to conquérir l'ancienne province na biso avant indépendance. Et quelles sont nos anciennes provinces? Ezali Rwanda na Burundi. Voilà. Tokebena na makambo so ya makasi. Non, ezala su makasi te. Au moins ils vont tous se muer en province, ils seront tous des Congolais facilement. Que to indexé, to indexé mon RDC, mais ekoma makambo wana. Nalobi na yo. Ba trouble ezonga. Nalobi na yo. Oyo ya moke kutolinga kutosilisa. Nalobi na yo, historiquement parlant, na kala c'était nos entités avant indépendance. Donc Rwanda na Burundi étaient rattachés au Congo comme des provinces. So, tu me comprends? Et à cette époque-là, il n'y avait pas aussi deux Kasaï. Il n'y a qu'un Kasaï Kamo. Ah. Ah, ça, vous comprenez. Et à cette époque-là, il n'y avait pas beaucoup de Kivu, il n'y avait qu'un seul Kivu. Oui. C'est ça le Congo. Il y en a le Congo, maman politique, maman mboka. Kowela koya kolobaka yango te soki oza komaîtrise na yo yango te. Et yango nalobi ndenge no, ce qui se passe actuellement, on appelle ça la diversion, juste pour diaboliser le chef de l'État, juste pour diaboliser UDPS, juste pour diaboliser. Et là, il y a état de droit, na démocratie, où ils allaient s'installer na Congo. Mon président de la République, il a un pouvoir, il a un cheval de bataille, il a état de droit, na réconciliation. Donc, le Congolais a droit de se réconcilier avec lui-même. Bitumba mingi elekaka na Est. Ngai Saint Thomas na lobaka na kizaka nanu ba étranger te. Nga na kizaka nanu bandeko na ngai ya Kivu. Bango nde ba responsable parce que baza mêlé na tout ce qui se passe là-bas. Eux-mêmes ont accepté pour bamonaka na bandeko na bango parce que mingi baza associé na ba groupe étranger wana, mingi baza associé na ba Rwandais, mingi baza associé na ba Ougandais, mingi baza associé, excuse, na ba Burundais. Et c'est pourquoi tu vois le maître sont permanent na côté wana. Bato baolanda ngai mpo na chite wana pourquoi point oyo. Banda fidèle ya bosantaka ke est ezalaka na kimia te. Certainement. On vous cite des noms de rébellions oyo ezali composé soi-disant na ba étrangers. Par exemple, ADF na loba lobi na bino eza ya ba Ougandais. Ba FDLR ba bino baza ba Ougandais. Ba intérêt moins ba Rwandais, ba intérêt moins ba ba Rwandais. Mais bosala constat moko. Depuis bandeko wana babanda koboma na Congo. Bosuki boyoka baboma na ba pays na bango respectif. Babomaka te. Alors vous vous posez pas de questions. Bandeko wana baza ba rebelle, balinga bazwa pouvoir na Congo to na Rwanda to na Burundi. To na Uganda. Kota na soki ekomi flou. Kasi parce que nga nazwa AFDL ntango acomposé rébellion na ye, bazwi Congolais moko batie liboso, babenge Mzee Laurent Désiré Kabila, aye po azwa pouvoir na Congo, po azwaki pouvoir, akomaki président. On comprend que la rébellion ici était constituée pour la conquête du pouvoir et puis ba conquérir pouvoir. Conquérir pouvoir. Mais actuellement na temps na biso ba AFDL aye na mboka, nous constatons que nous avons des rébellions des étrangers qui ne tuent pas le pays là où ils vont prendre le pouvoir, entre autres Ouganda, Rwanda na Burundi, kuna ba aboma te, mais ba rebelle mobimba baza ya ba pays étrangers, mais ba rebelle yango ba aboma ba pays oyo esaleli bango base arrière, mais ezalaka te. Donc eza lokola tobeta lisolo Angola ya Onita ya Savimbi, olie boma bato na Angola eboma bato na Zaïre. Mais eza na sens. Kasi nde makambo biso tovivre te. Balobi no FDLR eza ya ba Rwandais, mais babomaka ba Congolais. Mais certainement il y a un truc caché oyo bato ebele bazo comprendre. C'est pourquoi nalobi paradoxe ezali wana et complicité. J'accuse mes frères de Kivu, baza sincérité au départ entre bango moko. Voilà, eza ba leader na bango. Mais bien sûr. Ok. Il y a les gens oyo baza ko-entretenir biloko wana parce que ils font des sous. Bango basalelaka yango mbongo, bavanda bango na Kinshasa awa paisiblement. Vous avez des leaders qui ont des carrières minières, ba créer ba groupe na bango ya autodéfense, baza na minduki, baza armé. En cas d'affrontement, ba kobomana. Et on va jeter ça sur le dos des chefs de l'État. Carrière moko eutaki kosala bato bakufi plus de 50 na kati ya carrière. Ya or, kuna na, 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 na Est. Mais c'est propriétaire nango, un leader congolais. Ok, merci. Mais lorsque les gens ont été tués, on a mutu ya président de la République, ya bato bakufaka na Est. C'est ça. Oui, merci vraiment pour la précision. Je rappelle que vous nous suivez de partout. Toza vraiment na Emergence One TV, une émission bolingaka mingi masolo ya mboka pai wapi oyo tozwaka mwa ba news pe ba actualité ezoleka na kati ya mboka ya Congo. Et Saint Thomas to s'approcher na descente ya Fatshi na niveau ya Est. Toyokaki mpe elobamaki ke non Fatshi akokende na Est te parce que mondeko oyo amemaka ye kuna mpona pendant propagande Fatshi akangisi ye. Alors bato ya Est balingi kosentir Félix te, mais c'est déjà annoncé que Félix Antoine Tshisekedi fera une descente na niveau ya Est. Est-ce cela est possible? Très possible, premièrement, parce qu'il est le chef de l'État, garant de la nation, commandant suprême de la RDC. Et la RDC lui appartient et il va mettre le pied partout. Oyo ekotinda ye par rapport ya mosala na ye, il se rendra partout et il mettra le pied. Pour ton info, dès accession na ye ya pouvoir, parmi ba première ville à fouler pied na ye, Goma fait partie, il y a plusieurs fois d'ailleurs. Mais azalaki na Kamerhe. Mais est-ce qu'il est en conflit avec Kamerhe? Est-ce que le chef de l'État est en conflit avec Kamerhe? Pas du tout. Vital Kamerhe est en conflit avec la justice congolaise. Mais Vital Kamerhe n'est pas en conflit avec le chef de l'État. Donc, on a photo d'ailleurs, jusqu'à preuve du contraire, le ministre Tolo Banabino, INC aza membre ya CACH, ba ministre ya INC baza na gouvernement, ba membre ya INC baza na cabinet ya président de la République, ba membre ya INC baza na ba entreprise nommé récemment par le chef de l'État d'ailleurs, pendant que Vital Kamerhe est en prison. Donc, na INC yango moko, tango buzo boy bimaki dernièrement, oh, eh, bato INC babimi balobi, eh, eh, chef de l'État nyata Goma te. Bango na bango na ba cadre mosusu, ba humilianaki kuna pe ba benganani kaka kuna bango na bango bato ya INC. Donc, il n'y a pas de problème. Et puis, c'est ça, ce que je voulais aussi savoir. Est-ce que la ville de Goma appartient à Vital Kamerhe? Non, pas du tout. Parce que Vital Kamerhe azalaka élu député na circonscription ya Walungu, eza na kati ya Sud Kivu. Goma ezalaka na Bukavu, na Sud Kivu te. Je crois que les gens allaient parler de Bukavu. Or, ici on parle de Goma. Mais c'est Goma. Ezalaka ya Vital Kamerhe, jamais. Mais parti Est, on a babi que ye mutu asala propagande pour que Félix Antoine Tshisekedi azala accepter mpanzi wana. Alors balobi que soki ye sans Vital Kamerhe, descente na ye kozala saboter. Moi j'ai beaucoup de respect na leader Vital Kamerhe, mais biloko mosusu bolobi wana nde naza nango d'accord te, parce que na élection ya 2011 Kamerhe moko azalaki candidat, Félix Tshisekedi azalaki te, bazalaki trois compétiteurs, Vital Kamerhe, Joseph Kabila na Etienne Tshisekedi. Mon amonaki agagnaki te, agagnaki te. Kutu après élection nga na ye moko Vital Kamerhe asala mpenza déclaration ke moto agagné eza nde Etienne Tshisekedi. Nakangi parenthèse na ye sikoyo, nafongoli parenthèse, bakei kuna baponani ba candidat commun, opposition eponi Fayulu. Félix moto aretira signature, moto ya liboso, mais biso nyonso tomonaki moto aretiraki signature, moto ya mibale nani? Vital Kamerhe. Mais bakokaki mpe kokende en ordre dispersé na compétition. Mais qui est venu, qui a appelé pour rejoindre l'autre? À ma connaissance, nayebaka ke Félix abenga Vital Kamerhe te. Donc, Kamerhe nde moto Ye nde moto aya asollicitaki? Félix. Bakoti na ba discussion na bango basolo. Je croyais que Kamerhe nde moto falaki Félix aya nsima ne, mpo Kamerhe ayaki na expérience, azala déjà candidat. Mais moi-même j'étais étonné, Kamerhe s'est mué derrière Félix et en attendant que soki Félix akomi président, Kamerhe akoma premier ministre. C'est tout ce que j'avais vécu. Mais arrivé au pouvoir, babimi na majorité était dans le parlement et j'ai vu un Kamerhe qui s'est mis en directeur de cabinet. C'est tout ce que moi j'ai vu. Alors je ne sais pas. Et puis il a été élu député dans l'élection Oyo, dans la circonscription ya Walungu, dans Sud Kivu. C'est tout ce que je connais, avec tout le respect que je lui dois. Donc en dehors ya wana, ba fief na ba est mobimba ezalaka ya ye, ça je ne maîtrise pas sa personne. Ok, merci. Comprenez vraiment que wana eza Saint Thomas. Wana eza pena Au Chandari pe ayaki moto ya Est, azwaki te. Oui, merci vraiment pour la précision. Tokomi vraiment na suka émission na biso vraiment lelo, parce que ba Congolais mingi Et puis, par quand on rapport est ya fort, évolution. Fatshi azonyata Goma, yo moko komona pe koya koyebisa nga Oui, nous allons suivre les images, Saint tokozala Thomas, toujours wana mpona. Biyokayoka lokola oyo toyokaka ntango bautaka Kenya, ye na Kamerhe na baya kini, balobi oyo bakokota te, eza ya bango te. Fayulu déjà akangi mboka, mais façon bafina bato yango ya Fayulu, bafina na bamonana te. Donc dégâts nde omona mpe na Goma wana, yo moko kamwa ka ndenge papa ne pas défiaka Katanga ti. Donc TV eza radio te, tokomona baimage. Vivra verra. Congolais tout partout ozali, okomona image, okomona descente ya président Félix Tshisekedi. Soki ozala échec to ekoconnaître succès, tokomona yango toujours na baécran na biso. Et tokomi vraiment na suka émission na biso. Saint Thomas, émission elekaki, on a parlé sur le report ya remise reprise entre Martin Fayulu na Adolphe Muzito. Bapusaki yango, mais na date oyo ezalaki fixe, tozeli lisusu, ekomi su ya kopusana. Donc, remise et reprise wana esimbi te, ça s'est soldé à un échec. Alors baimpression eza ndenge nini, papa? Po tozomona, tozocomprendre te au juste na Lamuka yango eza nini. Meka mpe oyebisa biso en tant que agent sur terrain, en tant que journaliste d'investigation, ba news mpe bainformation tout yo ozalaka nango, meka mpe koexpliquer biso place wana. Merci pour la question. Lamuka ekozala nango vraiment lisusu te comme tel, parce que baremise reprise ekosalama kutu te. Pour ton info, de la plupart ya baleader oyo bakomposaki Lamuka, c'était des hypocrites, bazokosana bango na bango. Hypocrite ndenge nini, papa? Parce que basimba na bango nyonso ke non, nous nous sommes réunis comme un seul homme pour que totombola Congo. Bayebisa biso eloko wana. Siko hypocrisie yango na niveau nini et comment? Voilà, hypocrisie na bango ezalaki ke bazokosa peuple roi, babundela peuple, nzoka nde bazabundela baintérêt na bango. Lorsque bamosusu batrouve intérêt, bamosusu batrouve te. Donc yango moni ekoti ndenge kino alobaka nini, mwamba ekoti zelu. Donc Lamuka na miniti oyo, mwamba ekoti zelu. Yango moni remise et reprise ekomi mikakatano, mpo ekoti esengami napekisi remise et reprise esalema. D'abord, avant remise et reprise, nazotuna bacongolais to bapesaki espoir na Lamuka, botuna baleader na Lamuka, pourquoi réunion ya présidium ekotaka lisusu te? Mais apparemment mpe basanganaka susu te. Kasi yango nazotuna, bango nyonso. C'est parce que na bino, c'était déjà d'abord bescro, bahypocrite, bakutani, bakosani, bakosani. Sikoyo tant nde permettre biso todécouvrir ke bazalaki kokosana mpe bazalaki kokosa peuple, e peuple moko aye kodécouvrir preuve andeke na kati na bango, bango moko bazobimaka na bamédia, baza kose dénoncer, baza kose dénoncer. Oka koto Mike Mokeba abimi boye, abeti boye. Oki koto Daniel Safa abeti boye. Oki koto Laurent Onyembe abeti boye. Oki koto Francis Kalombo abeti boye. Donc moto aza su na cohésion aza te. Mais vraie vérité eza boye: Lamuka basalaki yango, objectif nango, bato bakongole ebele na nafongola bango. Mpo ngai kombo na ngai nani? Saint Thomas Bukamuna Bukamuna, moni te. Ngai namonaki. Yo omonaki. Voilà. Ah, ok, toke. Bacongolais, lelo naye nayebisa bino vérité, parce que moi j'ai vu avec les politiciens, nayebi bango bien, na maîtrisaka bango bien koleka bino bandeko na nga mpe ebele. Nayebi ke mingi mpe boyebi mambo ya politike, mais na oyo wana ngai nalobi kote wana, ngai nayebaki cause bacréaki Lamuka ezalaki mpo na élection te, ezalaki mpo tosuka na transition. Yango bokaki bazalaki cheval de bataille na bango to eloko bazalaki komatisa mingi na banchere na bango, bazalaki komonte, ezalaki tokokende na élection na machine à voter te. C'est pour que baya kovanda na pouvoir, basala transition, baélaguer machine à voter, bazwa baministère, bazwa sous 2 ans, bareconduire Kabila. Si je comprends bien, baplan na bango ezalaki soldé en échec. Cop, oui, et c'est soldé en échec. Échec eutaki wapi sikoyo? Échec eutaki à partir ya parti UDPS. Parti UDPS à l'époque, ye nde akomaka lettre, atindeli CENI avec 45 questions. R bapesi, badépose lettre na bango na CENI avec 45 questions. Lorsque CENI a répondre UDPS, UDPS a étudié baréponse ya CENI. UDPS comme parti politique, donc baétudie ba baquestion ya CENI, bakei kodécouvrir eloko moko ezalaki na kati. Eloko yango ezalaki nini? Kasi eloko nde omona lelo tokóma boye, luka makambo, makambo to ekóma boye. Eloko yango, yango wana. Bimisa, Saint Thomas. Bakei kokuta ke machine à voter oyo bazolobela wana, d'abord quantité nango eza insuffisant, ce qui veut dire que pouvoir ye mpe aza kopousse na même direction, tosuka na élection te, tosuka nde na transition. C'était ça le piège. Alors lorsque UDPS avait compris cette piège là, nde UDPS aye akoti réunion ya bureau politique. Au cours ya réunion politique, balevé option, babimi na option na balobi boye: biso UDPS comme parti politique, tokokende na élection avec ou sans machine. Et nde ebebisi bacope na ya FCC na ya Lamuka. Nde omonaka tout au long ya baélection, tout au long ya bapropagande, tout au long ya bachoix, na Lamuka na FCC, tous tiré sur UDPS na Félix Tshisekedi, puisque aye kobebisela bango nyonso cop, parce que comme fallait to déboucher na transition. Alors yango moni transition wana eréussir te. Shadary akatani, Fayulu akatani. Sikoyo baleader na Lamuka bamitali bango na bango. Eloko ya kokosa susu population eza parce que Lamuka azalaki conçu mpo na cope wana. Et puis na kati ya Lamuka, soki otali charte, mpo bandeko nanga ebele ya Congolais bakotaki sentiment ya Lamuka, me batanga charte te. Charte ezalaki koprévoir boye: donc Martin Fayulu, soki baélire, soki abimi président ya République, a violé constitution, puisque fallait asalaka 2 ans. Na 2 ans na organiser élection sikoyo mpo Bemba na Katumbi bakota. Nde kope eyalaki ndenge wana. Donc biso constitution elobi soki obimi président, fosala 5 ans. Mais Lamuka bake préparer eloko moko, baviole constitution. Martin Fayulu azala porte parole, candidat na bango, marionnette na bango. Babimise président pour 2 ans, après bango moko baya koorganiser élection anticipée, bakota na cop. Échoua lamentablement. Comme na politique, il y a que les intérêts. Sikoyo na kati ya cop wana, Fayulu, nani, Moïse Katumbi na Jean Pierre Bemba, ba baleader politique koleka Fayulu na mayele, bacomprendre ke eloko tocréaki esimbi te, mais au moins biso to récupérer intérêt na biso. Bacréer deuxième plan. Voilà, bacréer deuxième plan. Deuxième plan ya nini? Biso tozala na en bonne relation na pouvoir en place mpo tovandisa masolo na biso, parce que ntango Kabila alaki, tozalaki kopema te. Nde omoni Bemba azongi, azongi kovanda na Kisasa, azongeli bamakambo na ye, baactivité na ye, koredynamiser parti na ye MLC. Makambo ela Lamuka ya Martin Fayulu président eli, Bemba akipaka yango soki alobaka yango kutu te. Parce qu'il a trouvé son intérêt. Son intérêt, puisque en politique, il y a que les intérêts. D'ailleurs, Bemba a plusieurs députés que Fayulu n'a même pas. Oyepa Katumbi na tour na ye, ntango Kabila azalaki na pouvoir, ye azalaki traité italien, aya sukela na Kasumbalesa ya Zambie, akota te. Sikoyo Félix Tshisekedi akomi président, aretrouve passeport, azongi congolais, azongi kovanda na mboka, acréé parti ne, puisque tout ce temps alaki na parti te. Katumbi azwi sikoyo baleader oyo bayaki epai na ye ensemble, acréé, asombi baparti na bango nyonso, baconstitue Ensemble pour le changement, asali parti oyo ya ye. Et puis actuellement ye moto aza na badéputé ebele koleka bango na opposition na parlement. Amoni intérêt politique ne atrouve ngo. Bientôt la azoprépare banda basafari ne ya makambo ne ensemble. Donc aza lisusu na tate akoya koleka na bamédia koloba Martin Fayulu président éli. Ayebi kaki lisolo ya lokuta, toza kokosa bato, apemi na ye. Oui, siko kote bato batikalaki babi: ah, boro lokola esimbi te, mozito yo lokola ozwi yango, lokola baninga bazwi baintérêt, biso mibale tozwi baintérêt te, tobimisa boro. Fayulu avandisi Mozito: tocréer plan de sortie de crise. Ngai Fayulu nakoma président ya réforme institutionnelle essentielle, FCC na CACH bacontinue kodirige pouvoir. Akomi document no, bato ebele alamuka baza na batanga na bango yango te. E finalité ya document yango, soki ye Fayulu aza président ya réforme institutionnelle, Mozito akozala vice président. Alors tobanda nango, tobanda koréclame dialogue. Nde campagne oyo ya sika, mbala moko babendi mpe lisanga bonganga, ye akoti cope, cope na bango, toluka dialogue. Baluki dialogue. Na kati ya koluka dialogue na bacovid ye ta elekeli bango, esimbi te. Ta bakangaki Mike, bazalaki ensemble na kati wana, baaide ezalaki kolekana, bazoedane edane. Mike abimi, bazokende. Sikoyo Mike asukaka, bamoni Martin Fayulu akomi na Théodore Ngoyi. Oh. Mais yo topréparé dialogue, yo kekota susu masolo ya Théodore Ngoyi ndeni. Sikoyo Mike mpe aye kobima bi: bon, nga mpe naliaki natondi, toza kokosa bato, lelo nga mpe nayo bavérité. Abimi mpe apwati aye bavérité na 50 $. Martin Fayulu ayibaki ye, apwati yango. Sikoyo mbala moko kuna mwa mbala moko ekoti zelu. Saint Thomas Yokano, dans tout ça, hein? Avantage ya peuple eza nini? Avantage na baoyo wana bazosala biso, bazokotisa biso bapotopoto, eza nini? Parce que si toke boye na biso boye, tozongi boye, bomemi biso boye, juste bazoluka nini? Kobongisa mboka to kotya mboka na erreur? Nga na terre ya évangile ya Saint Thomas, soki omoni te, kondima te. Avantage ya peuple ezali ye peuple azala témoin ya makambo amonaka na bapoliticien. Nauta koloba ngo ke politicien ya Congo autilisaka peuple lokola marchepied mpo ya gagner intérêt ne, puisque en politique yake les intérêts ne. Kazwi intérêt ne, peuple asu te. Parmi baleader Lamuka, ntango babandaka, balaka na Fredi Matungulu, oyebi ete baza benge mpe leader na Lamuka te. Ntango azwi cope ne pa Faci na bad, est ce que akipaka sous peuple? Alors kita peuple ye moko ajuge, acomprendre. Awa sikoyo nani, Katumbi avandi na kwene, Bemba avandi na kwene, nayaki mpe sous peuple, eza bongo. Donc en politique, il y a que les intérêts et la population doit comprendre quelque chose. Okosentir ke bango moko population bamonaka, tolaka na bamasa biso ebele, bajournaliste na ere ya mosala bazo kocritiquer bapoliticien. Biso so toye na parlement na fimbu, bokomona oyebi sort. Bamosusu oyo batikalaki ta baka na bamande sili, bamosusu bazalaki na opposition, baleka na bakiosque, na baémission, bato babia, bato babundela mboka bango. Oyo lelo bato wana tu babima badéputé na législature oyo, bazali eloko nini basali? Système politique wana, bakoka koéradiquer yango te? Système politique wana, mpona koéradiquer yango bien, ezali ke bacongolais faut tokóma bapatriote. Il faut tolinga Congo, tolinga mpe bandeko na biso bacongolais, nde voie ya développement. Mais tant que on fait la politique pour son intérêt personnel et de sa famille biologique, surtout ndenge omonaka mutu ye moko apostule, atie supplia mwasi na ye, apostule, atie deuxième supplia mwana na ye, donc il y a pas votre intérêt là-bas, vous le peuple. Na banouveau système na Europe elaka te, na bamboka mosusu elaka te, kaka awa. Kikongo te. Nalobi congolais so azwi fonction, c'est d'abord sa propre famille et non la patrie. Nde eloko ezoboma Congo. Merci vraiment, merci. Comprenez vraiment que toza na Saint Thomas, nayebisaka bino ke Soko omoni te, kondima te, évangile. Précision ezali parce que c'est un agent sur terrain. Et nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Et je profite aussi na occasion on appelle ça baabonné nyonso ya Émergence One TV, TV. Partout esika ezwami bino na monde, merci na bino. Bozala na biso. Bocontinue toujours kolanda biso, bocontinue toujours kos'abonner. Yo nano s'abonner te, bocontinue. Merci na bana nyonso tu ya Londres, merci na bana tu ya États-Unis, merci na bandeko tu baza na Afrique du Sud, na France. Napesi mbote surtout na Moïse Mayemba et puis Fabrice Mayembe na niveau ya Kinshasa, na Kauka précisément, maître Loboko. Boza vraiment ebele mpona biso. Saint Thomas, un dernier mot pour que toclôturer émission na biso. En tout cas, ndeko na ngai Arnold Mido, merci d'abord na opportunité. Maloba na ngai ya suka oyo nalingaki na clôturer nango na bandeko na ngai bacongolais, yoka, problème eza te. Mboka eza mboka na biso, biso na bino tolinga mboka, bosoutenir état de droit, bosoutenir justice, bosoutenir démocratie. Na bapays nyonso ya monde, ndenge boyokaka wana, surtout bapays oyo babengaka bapays développé, eloko esala bango bamata ezali baservice na bango ya sécurité eza composé na bapatriote. Mais biso bacongolais toa bavictime ya pays na biso, toa na baservice ya sécurité, toa na bapatriote te, bainfiltré baleki ebele. Yango bomona bango baza la base ya insécurité nyonso bozomona na Congo, parce que 90 ya baservice ya sécurité na biso eza rempli na bacriminel, na bamiyibi. 10 nde eza bapatriote, balati mpenza batenue normale, balati mpenza bilamba ya leta, bacasquette normale, mais baza mpona kodépouiller mboka, koboma mboka. Yango moni lelo na Congo, policier na Congo ayebi eloko akotela la police te, parce que partout au monde mosala ya la police ezali kokengela motu na biloko na ye. Mais ndeko na nga congolais kinois, so azoya na butu, amoni tenue ya la police, akimaka mbangu, mpo ayebike oyo akengela nde ngai na biloko na nga te. Au contraire, ye sikoyo biloko ngai na yango nde eza biloko ya mabe. Donc quelque part congolais aza tellement abandonné, et tout ça parce que lui-même a manqué l'amour propre d'abord ya ye na ndeko na ye, et puis amour ya Congo. Par exemple, omoni soki olanda bacongolais bazalaka na bandeko na bango, bacongolais balingaka bango te, neti tribu ya Baluba, okosantaka bacongolais balingaka bango te. Mais congolais azoréclame Minembo, ndeko ne Moluba alinga ye te. Est ce que ozoimagine? Azosilika mpo na Minembwe, mais aza na ndeko ne propre congolais Moluba aolinga ye te ka mpo ya Moluba. Alors donc c'est ce que je dis que soki tose dépassé na babiloko wana nde tokodéveloppe, parce que jour tobanda kobeta lisolo ya Congo, tobeta kaka na ndenge ya bacongolais, tobeta yango na ndenge ya Baswahili, Bangala, Bakongo, Baluba te, nde développement ya Congo. Mais lokola lisolo ya Congo, so tolingi tobeta yango, tobandaka na ya Moluba, ya Mokongo, ya Mongala, ya Moswahili, tokoyokanaka te. Ah, ya moto ya FCC, ya moto alamuka, ya moto ya Kashe, tokoyokanaka te. Mais jour Congo ekodéveloppe eza kaka jour tokobeta lisolo ya Congo. Na cadre ya bolingo ya Congo mpe ya bakongole nde mboka edevelope. Napesi bato nyonso mbote oyo balandi biso. Neti yo oza olinga natanga nkombono, mbote eza nde ya yo, ya yo mbote oyo napesi yo. En plus, naza vraiment l'homme le plus triste parce que naza éprouvé na na morgue na beau frère moko bakuluna babomaki ye. Confrère na ngai eza cameraman na présidence de la République, François Kulakula, bolanda nga na ye maintes fois 2016, 2017, 2018, azalaka koyamba nga mingi na EDTV. Kombo ya émission na ye ezalaka Congo ya nani. Lelo ndeko akufi en plein pouvoir, victime ya poison. Donc lelo à frère à fleur d'âge vraiment atiki biso, aboti kutu te, un grand garçon beau gars vraiment. Nzambe ayamba molimo na ye. Tozali ensemble, azalaki grand combattant militaire ya UDPS, mais UDPS ekokunda ye, tokolela ye ndenge esengeli avec dignité vraiment. Nzambe ya lola abatela biso. Yo moto obomaka bato na bapoison, yeba boye, lobo botamaki na nzoto ya mwasi te, lobo bozala obotamaki robo noko. Rendez-vous ya tout viva ligne d'arrivée eza, toza bamoura yo obomaka kaka bato. Merci na boss Carlos José, mama Sandrine, Kerim, Véronica, bandeko na nga nyonso balandi nga na minute oyo vraiment, Edi Kalubi Ngandu, Piscas Wanga Junior Kapaya, Fabrice Mutombo, Arnaud Mido. Bosabone su na Emergence One TV, eloko na bino yango oyo. Bobosana évangile te, soko omoni te kondima te. Bye bye. Ouais, merci Saint Thomas, ça n'est fini. Na pesi bambote vraiment mingi pa bandeko tout balandaka biso, na pesi mbote na Kaiser Kigoma na niveau Afrique du Sud, na pesi so mbote makasi na Moïse Mayemba et puis Fabrice Mayembe, Tony Mapela. Bambote na bino yango wana, au revoir. On se retrouve très prochainement. Bye. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awa na Émergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakwikila par rapport à évangile.